shondo boro bo koshi kipere gede. Azanduba skali ama robo koshi keri ba bora ba kashanda brada ba koske de brede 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 brede. Ekaluba skali ama kura ba kashanda brada ba. Ouch! Je donne la délivrance totale. Eh, délivrance totale. Au nom de Jésus, libère! Je dis libère! Libère! Au nom de Jésus! Libère au nom de Jésus! Libère! Libérez-le! Bino Bosalini na zoto yo. Hein? Bosalini na zoto na yo. Oso regrette nini? Hein? Oso regrette nini? Moto etumba mubimba nayo. Moto etumba mubimba nayo. Fire! Moto etumba yo. Akufa! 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 Binonde bogwake liye biloko na nzoto ezobima na nzoto partout. Eh? Akufa! Wakufa! Akufa! Abikate! Akufa! Asali bino nini? Asali nini? Toka mama kuri bota mbimba. Yes, solo. Ya bani mamzizu mamani te. Ango tolika kufa. Boka nga bango. Libota mbimba. Eh? Bino banani. Bino banani. Nalobi bino banani. But tell him say. Masho bro de gebe de belebe kelebe de gelebe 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 emblania. Ouch! Au nom de Jésus, molimo ya liwa eza ote. Et loko yonso mo boa kelie partout nan zoto nan limousi ango na kombo na yesu. Et disparaît sans trace. Libère. Libère. Abikisami akangolami. Retour à l'expéditeur. Au nom de Jésus. Esho bradia nama yoto boko shikipere neme. Suza prada ba yuta bala.